Bonjour. Baoloba nini ya? Baoloba te, bavandi kimia hein. Mbote na bino tuna linga bino tellement ya trop c'est Dorcas Bolokoko votre humble servante que j'aime, que vous aime. Merci na bino tout na lela bino ya trop des gros bisous à vous. Hein. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Bolokoko officielle. Po aniso muninga bali est dérangé. Ata zara mobali no mais yo ndabala te. Abali nde gracia. Eh. Eya mwa message mwa moke nangi napesi na Karine. Karine, soit disant ke mobali wana grâce abali aza ya yo, ok, problème eza te, azalaka ya yo, mais abalaka oyo tabali nde grâce. Donc so abali grâce, c'est-à-dire ke goût na ye na moto oyo asepelaka na ye ezalaka ne grâce. Vu que yo oza mawelisa nde omoni déranger yo okende kolinga avant. Oh yaya. Leketchou azalaka bien privé na to Yvette Kalombo to ba Nene to ba bazalaka bien privé na nga na yeba te bazalaka bien privé na yo. Donc il fallait pas bakende mariage ya grâce wana oh. Quand même tozala bato nayebi te so bandeko boyandanga bo bo comprendre. Tala tozalaka binemi ya internet no binemi ya mitema tokende otina ba famille tokokufaka kaka ensemble ni te. Tosalaka oyo eza ennemi ya internet mpo yo otalama mpo ngai natalama fo tofingana toswana motu na motu atalama na ndenge naluka succès na ndenge na ye mais toyaka tofingana na ndenge ya solo te eh, tofingana ma na ndenge ya solo te en vrai dire wana ma na informe bato tubondaka te o oh, toswani kingani kingani babebani bayinani te ezalaka nango ya lokuta ezalaka mpo motu na motu aluka succès na ye na ndenge na ye. Mais Karine libala grâce e dérange na nini? Ok, yo faut ozala fière na libala grâce, yo lokola mama ya grâce. Lelo grâce tembo reconnu na internet grâce peut-être na yo, yo ndo sali peut-être grâce tembo mais faut être fière na libala grâce. Et dérange pourquoi? Pourquoi ko yo sala ba live pour finga grâce? To ofinga mobali na ye, ofinga bato bakendaki libala na ye. Pourquoi ko déranger yo? Eya soni biloko mosusu ya tosalaka ovandi mpenza oraisonne na nayebi te soki la Chine soki mpe bachinois yango bokonseyaka Karine na bino te to ndenge nini parce que il faut bopesaka moto conseil bopesi ye toli e moto aosala bêtise moko boye bozwa te oconseiller opesi toli boyebi te ke oyo ozosala eza mabe libala grâce edérange na nini peu importe mobali wana nde yo olobi kazalaki ya yo ça dérange pas mais pour le moment à honorer ni grâce pour le moment moto abimisi peut-être ba paquet na ye oyo abali eya grâce eza yo te Karine s'il te plaît songa parce que moi nasali analyse na nga na, na se rendre compte que peut-être tu te sens trahi par ba proche na yo oyo bozalaki ba Yvette Kalombo ba Neneya ba Leketchou ba Tania Mabedi tout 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 c'est tout à fait normal de se sentir lésé de se sentir trahi mais baza mpe ba propriété privée na yo te ba bien privé na yo te en vrai dire ba bien privé na yo te donc soki oyo bandi otiela bango ke moto na moto baosolola te mpo ngai nde tosololaka te te yo koyo obebisa bango mamu nyonso te eh, en vrai dire oyo obebisa bango mamu nyonso te ngai nasololaka na grâce te ata bonjour tope tokutana kutu baplace tolekana mpenza be totanga na kombo te mais soki abali eza honneur na biso bafille ya YouTube eza honneur na biso bapanzisa yango ya YouTube parce que toza mal répété. Bon, partagez s'il vous plaît, partagez vidéo, likez. Eza honneur na biso toza mal répété ni toza wana toza très très mal répété. Et ba misusu le mobali atiaka ta lito ta dérangera été. Et na mutu misusu le posa mobali est difficile. Et repesera identité, je suis journaliste sur internet, tout le monde a qualifié na ndenge ako qualifier ye. Eza eloko oyo esala peut-être biso ba fille internet deux fois pasi komona ke toza mal répété, c'est difficile omona moto aza mobali, c'est difficile omona moto aza relation sérieux. Eza très difficile parce que tokenda sango ya mabe, toza ba ndumba, toza ba fille légère, toza tout bato batiaka ta moto ya bato. Oh yaya si pe na libala ya grâce lobi yo poko obala so oboyi libala ya grâce yo nzambe opambola ndeni eya lokwa na boyi libala ya grâce nga dorka nzambe opambola nga te na soutenir ye na libala na ye heureuse mariage grâce tembo abalake nde to soutenir ye no toya koloba oyo ya kovanda batemp kosala baanalyse omoni ke soki mpe bato oyo ozobetela tolo ba soi disant ba Yvette banene ya ba bakombo ye na libagi lekechu soki bazalaki ba vrai vrai na yo peut-être na niveau yo bando okanisa banga bake libala wana te donc bazalaki soki ke boza peut-être bosala rancune moko esi eleka kala na minute to vivre susu na rancune te. Tosala peut-être mambo, peut-être esepelisa bafani oyo batalaka biso, mais entre ngai na yo, entre toyebi ke toa na rancune te, tobebana te mpo toswana te, mais toye peut-être na télévision tofingana mpo tosepelisa bafani na biso. Grâce à eh, plutôt bango nyonso ba propriété privée na yo te. Oliesaka nene ya te, oliesaka nani te, bozalaka nde bacamarade yaya. Kikamarade ya poto na Kinshasa existe ya lisusu te. Omo te ke bakoma oseko, bakoma osalelo balive, bakoma ofingo, baaudio ebimi, baofingo kitoko mpo makambo osalela. Sosonga yo na garde silence. Le contraire, olinga kozwa photo ya Grâce, oposte yango na page na yo que je suis fier de toi, Grâce Tembo. C'est ça eloko olinga osala. Okoka kofinga Grâce ya te, okokaki peut-être kosala live te pour dire que mobali oyo Grâce abali aa mobali na yo. Yango bomo bomo obangisa biso bato ya internet. Na obanga na bala boyo esaki mobali wana aza mobali na ye. Na obala ndeni boyo esalaki moto olingi. Donc so bino moto abimisaka mobali ne na internet, pa recherche ebandi. Azalaka mobali ya nani oyo? Azalaka mobali ya nani te? Totika biloko wana. Moninga so abali, sepe na libala, moninga abeta maboko. C'est pas dire que so moninga abali, yo ovandi kaka na télévision pour dire que mobali wana abali aza ya ye te. Mobali wana azala kaka mwasi na ye, aa na bana na ye. Oyo eza important, ye nde ya honore. Oyo eza important, ye nde abimisi bapake na ye. Kokite peut-être de pays oyo ya wuti, bisika oyo ya wuti, koya tikini, koya kohonore mwasi na ye, ça compte déjà beaucoup. C'est que alingi ye, yango aye kohonore ye. C'est ça. Toluka te ke boye kotia bato bilo. Bozosala mabe, vous salir notre réputation sans le savoir. Bozobebisa baréputation na biso. Ere bozovanda, bolobaka oyo aza mobe, eza mabe. Bakobala biso kan yango. Moni lelo bafille ya YouTube ebele batuli moto wana relation sérieux aza te. Moninga azwi libala na ye, soutenir ye. Yo olingaka soki mpe ya yo mobali yawa, bato basoutenaka yo ate babala, babalana, babalana, babalana. Baza bato bazalaki prêt plutôt ya kosoutenir yo mpe. Ezala prêt ya kosoutenir moninga. Zala fier na Grâce Tembo, produit na yo. Na rappelo lisusu, Karine, Grâce aproduit na yo. Lokola aproduire na yo, ozala fier na ye, betela ye maboko. Koya te obanda koswanisaka banene, yo blokaka nene, ozwi bango, oyokini mpo sire alimaki nde bosala badirect nde bato nde baolobaki oyoki zuwa te. Olinga kobloke nene ya te, olinga kobloke leketu te, olinga kobloke ive. Baa babien privé na yo te. Eloko wana fo vaisa na motu na yo, baza babien privé na yo te. Vous étiez des amis, c'est tout. À part amitié, bwana eloko mosusu bwana na kati te, toyebi te. So bosanaki mwasi na mobali na kati, toyebi te. Mais oyo ngai nayebi, baa balesbienne te. Bravo na pesa, pesa leki, pesa leki longonia. Soki oposte, loba longonia, oza jalouse na ye te, c'est tout. Koya to bande kofinga moninga, bande kokritike moninga. Ngai nalobi ye, bato tu bofinga Gracia. Oyo eza important, Grâce asali mariage de rêve. Grâce asali mariage oyo peut-être bafille ebele ya YouTube barêvaka, mais bazwi yango nano te. Ye sikoyo asali yango. Biloko bafille ya YouTube, bonjour chéri, barêvaka, ye sikoyo même bachampion wadole baoloba na poto koloba bi te mwana na bali. Bato loluki bakweni, balobiki abali, moto abali, bravo e félicitation na ye, eza makambo na ye. Talaka ngai na bango kutu tozalaka moko te. Moi, je suis de Ferre Gola, bango baza ya l'autre là, mais na soutenir ye parce que eza eloko ya esengo ahonore biso. Moi, je suis honoré par Grâce Tembo na oyo ye asali, ahonore nga mpe. Donc sikoyo nde na comprendre ke peu importe babêtise, peu importe badélire, lobi na obala, lobi na oza mama ndako, na oza mama bana. J'ai compris ça. Eba biloko fo tosoutenaka moninga. S'il vous plaît, totika babiloko tosala. Soutenir Grâce Tembo, betela ye maboko, olobani bravo, obali, oza loyo honoré, c'est bien. Koya kofinga ye te, mobali ya batata bofingi ye. Oyo eza importe esi abimisi mbongo, abali mwasi ne. Oyo eza importe esi bato balie, bameli, bakado bazwi. Le reste, mamutu etikali baa nango ku besoin te. Karine, luka mpe ya yo mobali. Tomoni otie mobali na, luka mpe yo mobali, bala oba honore yo. Koya kokritikaka baivete te. Tala bino nyonso boya minoko mabe. Nene aa monoko mabe, Ivete aa monoko mabe, Leketu aa monoko mabe. Bokofingana soki eza yango. Peut-être oluka mpe libala Grâce te, mbo boswana na bango, bofinga, bokofingana mpo yo moni ozoni. Oyebi ke bato wana mpe baa maboma, baa minoko mabe. Karine s'est respecté. Il y a des délires mosusu na internet, basala yango lisusu te. Ce n'est pas le temps ya osala badélire ya ofingaka bato na YouTube, non. Oyo ata motu na motu aza conscience. Baninga baobala, yo obala te po ani? Baninga baobota, Gloire ya boti na Grèce, yo oboti te po ani? Eh. Bato bobota baobala, yo mpe fo solosola te. Gloria boti, yo boti te poani. Bato bakenda poto na nsima no baobota. Cynthia Wadola ana zemi. Yo bando koma poto ozwa ata zemi te, esosola te poani. Tika biloko wana, ce n'est plus le temps là ya koswanaka, kofinganaka, kobomanaka, kotiolaka baninga. Grâce Tembo maintenant aza madame. Elle est déjà mariée, Madame Panzou, on les respecte en tant que madame. Oyo akomi déjà femme mariée. Asa zuna tant que ça ba délire te. Be finga moura de la presse, finga malika, finga bato moni ro finga. Finga finga bango nyonso sana bango ba rancune. Mais tika no libala muninge pe ma muto consommer libala na ye. Azwa temps ya kosala nuit de noces na ye. Azwa temps ya consommer libala na ye, ko savourer yango. S'il vous plaît. S'il vous plaît, ba belle famille ya muninga ezali bakotala, bamona ba bêtises oyo bino bozolobaka na télévision et ça kitoko te. Arrêtons ça. S'il vous plaît. Yango nde message na nga napesa na bato tout. Merci na bino.